Histoire à Saint-Valentin banda. Na Congo. Na Congo. Na Bayero nini? Na commune nini? Na Kimbantseke. Histoire à Saint-Valentin banda na mboka nini? Ouais, Saint-Valentin. Et banda ka pa moko Adam na Eva. Hein? Lokola balaki mbuma rouge, yango na kolo nzamba buleke lokola bana bilamba tete mbuma na to pesa encore comme Saint-Valentin. Et histoire à Saint-Valentin banda na mboka nini? Bon, nazalaka te selon histoire toyoka ndete bana na ba Romain kuna. Hein? Dans ba italien. Saint-Valentin et banda na mboka nini? Saint-Valentin. Oh. Ah. Saint-Valentin banda na mboka na ebite bela ebika Saint-Valentin. Valentin zara pasteur. Hein? Pasteur na mboka nini? Na Bethlehem. Hein? Saint-Valentin banda na mboka nini? Namo Angola. Hein? Histoire à Saint-Valentin banda na mboka nini? Ya tata Saint-Valentin et banda wapi? Saint-Valentin banda wapi? Malheureusement c'est on a ça qui témoigner ba mambwana te wembe. Hein? Na mboka nini? Na oye ba kutu mambwana te. Valentin zaki pasteur to sango. Ngana yebika Saint-Valentin de to kutani boto ndule ge pepele on yebi ngwana. Saint-Valentin et banda na mboka nini? Saint-Valentin. Hein? Alors non, oh tous dans mboka colonie portugais donc bani na Brésil. Hein? Portugal. Ah, Saint-Valentin banda na Portugal. Na Brésil bon, Portugal. Saint-Valentin et banda wapi? Na mboka nini? Bon, nga Saint-Valentin bana na kisasa pona mona kisasa Hein? Bana kala kisasa ba mama biso de ba Saint-Valentin. Biso e bana to kucha. Você tem namorado? Não, não tenho. Não, por quê? Porque ainda sou estudante. Hein? Ainda sou estudante. Essa hora você tá fazendo o que aqui? Saint-Valentin. E banda wapi? E banda ngana ebi yango banda Congo tabisu mais normalement nde natanga bona ba France nde banda. Hein? Na ebi te so banda na France mais nde na mona kaka nde banda kaka. Saint-Valentin et banda wapi? Na ebi botika na makambo bosala ko na yeba te. Saint-Valentin et banda na mboka nini? David. Saint-Valentin et banda wapi na Israël ou na Égypte wapi? Saint-Valentin banda na mboka nini? Bon, neti ngai naza africain naza congolais na koloba nini? E banda na Afrique na Congo. Hein? Saint-Valentin banda na Congo. Si po naza africain naza congolais, est-ce qu'on a loba nini? Saint-Valentin banda na mboka nini? Saint-Valentin banda na Congo. Talanga malamu www efata hold tombola yango efata hold la kisa bango beta malemo kolelisa papa www efata hold David Wembe G tozozwa bango osita makasi ambulance nalinganga te na bwaka libanda bon salanga papa kolemba te efata hold sita makasi na Rwanda talanga malamu na efata hold www.efatahold.g ulinde kakangi masulu mokili mobimba batalaka ngombr kota na kati oyoka bilengi voilà zoye efatahold dezozo. Merci beaucoup très cher internet, merci beaucoup téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment vous êtes tellement nombreux. Il y a Roland l'émission on est sur www.efataworld.com. David Wembe na lope saka makamunenge zalara. Pour na sabino actualité et là la rapananga. Toutes les choses qui passent ici en Angola. Donc c'est ngara David Wembe na la sarabina ngo. David Wembe présence confirmée na chez les quartiers. Place nini oyo Batu basangani pona lelo eza le 14 février. David Wembe na la micro balarder lelo. Na loba mingité. Mais na posaka na tuna batu ba question. Le 14 février ezalaka nini et le 14 février to Saint-Valentin ezalaka nini. Merci beaucoup à toi derrière la caméra balobi cerveau monteur. Elvis cerveau monteur donc talaga moto cerveau donc ce cas simi caméra donc c'est que maramba bien. Merci na batutu o balingaka David Wembe. Merci beaucoup na batutu nyonso oyo ba partageaka émission David Wembe. Là je vois balobi Bernice Odia na kati pena ya Grèce wana. Merci beaucoup ata pourquoi pas balobi mon boss à moi Serge Lodja lelo za la Valentine Serge Lodja pesa position boss à moi pourquoi pas balobi na
Docteur Kalis Katembo depuis Michigan. Bonne guérison là-dessus. Merci beaucoup à toi, maman sociale, maman Karine Missile Nzobo. Pourquoi pas na pasteur Timothée Kondi, artisan. Donc, David, la présence n'a confirmé. Dans un compte, on a 4 titres, ambiance, il y a Lelo, il y a journal Lelo, et ça, Saint-Valentin. Na otuna bayaya na otuna bana basi Saint-Valentin ezalaka nini mpo na bango atambolaka balobi nakutani na bana banyoka. Donc quand on parle de banyoka tozomona bongo présence ya Dona Baby Koloba bino mo silisa nga penda David Wembe na ramuti église na ko penda makamorana te Baby Koloba bonne nuit. Bonsoir David. Bonne nuit baby. Bonne nuit David pour tous en Angola. Moi aussi autre mesate il fallait que toloba. Bonne nuit. Bonne santé. En Angola ensemble kando zomona na système ba Valentin na ba Valentine. Tozoko bakaka. Tozo comprendre te donc obimisi bena bébé explique non biso eza nini. Ba rouge mais yo mo lati rouge te. Bana on peut baza kitoko baza banani. Nde baza awa aza baleki ya libota nyoka. Baza banani? Baleki ya banyoka. Bana baza banyoka? Baza baleki ya banyoka. Banyoka nazalaka na bango talaka wana baza ba brana nga ba mboma na nga. Mais sikoyo ba ujana na bimisa banyoka bomona Luanda na bimisi ba ujana. Bienvenue ba makuta yebi mais oyo ba pecha salisumu. Baza lisumu te? Ba lisumu te baza ba vierge. Oh. Bon vierge bazala ko son mari écoute ba déverger qui est pas nyoka. Bongo bazala ba vierge au baby sat. On obungi wana ba bungalow. Wana ba bungalow. Dona Baby Koloba lelo eza journée ya ba mauvaise. Selon yo jango zo le kandeni. Bon neti na part na nga na ba petit salle sumu bakutana ide na ba Valentin na bango po baza ba Valentine bazupe de ba cadeau na bango na ngola to benga ba present mais tellement que noko na bango Sylvain asali milulu a minene ya na c'est le quartier talaka moito ke musike ezate yango moni ba ye ko répondre invitation ya noko na bango talaka ka le quartier soko zate ko yanga noa bon ndenge eza wana baza na bango vendre te baza na bango vendre te baza na bango vendre te baza na bato yo kadara bango to bato ba compagnie yango mabe yo expliquer no bango te même ba nyoka même baleki na bango muto ba koma vendes o ba koma ba o ba na français vendes azalaka te ezaka nde so oza mobali tellement que baza ba célibataire ba balate oya o contacter o continue on peut vraiment meni oponi comme ça mo koyeba ndongo solola wana na oboya te po ya cop bébé Saint-Valentin bana mboka nini bon neti ngai naza africain naza congolais na koloba nini e bana Afrique na Congo Saint-Valentin bana na Congo si po naza africain naza congolais ko na loba nini Valentin azalaki pasteur to sango Valentin azalaki pasteur te mais azalaki sango si liloba ni koloba pona bato nyonso o balingaka Dona Baby Koloba bato nyonso balinganga nga pe nalingi bino mingi nde pe nalinga Devdo Olandi nalingi bino mingi ba ope bazui déception na mkola lelo bosengaka nzambe ba Valentin musuba oye Valentin pas eu déception aza ne kimia so kuta contacter ngazo numéro na nga pa Devdo na opese Valentina bien ya salisumu to solo na bango bana nyoka no bana wapi bana nyoka yo la mwana nyoka na mwana nyoka osalaka nini non ça ni mwana nyoka sala eloko te asala eloko te Saint-Valentin banda na mboka nini Saint-Valentin banda na Congo banda na Congo lelo banyo koloba pona ba Valentin na ba Valentine nyonso ya mboka ya journal lelo na pesi ba bonne fête bango nyonso tu apesi bango bonne fête kaka ndenge ezalaka bonne nuit. Boa noite. Você fala português? Sim, só falo português. Por quê? Porque só falo português. Não, você tem que aprender lingala. Hoje é dia dos namorados, né? Você tem namorados? Não tenho. Não, por quê? Porque ainda sou estudante. Ainda sou estudante. Essa hora você está fazendo o que aqui? A minha mãe me convidou, vinha com a minha mãe. É? Sim. Valentim, essa história começou onde? Começou no Congo, por mim começou no Congo. Para ti começou no Congo? Sim. Agora o Valentim era pastor ou era o padre? Valentim foi padre. Foi padre, né? Sim. Mana, boa noite. Boa noite. Kuna yo, Valentim daqui pastor ou daqui sango? Na bitene mama nga mo wa lobby, na kola na ka o mama nga lobby. Adaki nani? Adalai padre. Histoire baba ya Saint-Valentin banda na mboka nini?
Ngabe na Congolais, na botama na Angola. Ah, na Angola. Et banda wapi? Ah, na Angola. Et banda na Angola. L'histoire à Saint-Valentin banda wapi? Na Angola. Na Angola. Histoire à Saint-Valentin banda. Na Congo. Histoire à Saint-Valentin banda. Na Congo. Na Congo. Na Bayroni. Na Komini. Na Kimbantseke. Baby koloba nya baby koloba emo mpona bato yo bato nyonso balingaka yo mwa bambote epesalaka mwa bien badédicace mingi liboso vraimen mpona Davido na équipe na yo nalingi bino mingi mpo bino mpe bolingaka ngai en plus napesi su badj na biso nyonso oyo baza awa na le quartier donc gros bisous bafeta malamu na Valentine na bango Sylvain Lumbila talaka ekolo le quartier akangi masolo napesi mpe gros bisous ya toa mpe na Yansmi garçon de disque talaka uti wambo aye mpo mona le quartier eya bajete donc il fallait ka bosepela mboni bango bakoyanga noir boye nde pene ezalaka star bonoit Bonne David Wembe. Star, bonne santé. Amtoura osamba te pepele toko sinet na film. Moni biso la plus la bonne musique. Biso za rami mi maramba bien, bat ba ko taka ba yo maramba bien. On va venir répéter pour ça faire répertoire, faut répertoire pour ça bien. Bah on a décidé. Biso va décider, biso musala plus boulot que na bien pepele. Ya tata Saint-Valentin et banda wapi. Saint-Valentin banda malheureusement c'est on a ça qui témoigner ba mambwana te Wembe. Na mboka nini? Na oye ba ku mambwana te. Valentin daki pasteur to sango. Ngana bika Saint Valentin to kutani boto ndule ge pepele on bien ngwana. Na bika dia de na muradu ne babenga. Do na bite go so nde ni mane bangwa te. Ya tata mo mbote na bato ya yo. Mbote na ngai na pesi lisusu. Bon pourquoi na mama vena nga champat na pesi na vena nga champat mote et puis na pesi si sebo ya faron mbote na pesi la jo musomo ya bala jo mote na pesi Sandra o ya pembe donc camarade ya joie ba mote susu na ye et puis mimi ya tonga mama na Chilo ndega maman que normal sanga garçon charisme cette étoile ba tout ya Petrangolo je vous aime quoi Toros benda papa ndenga beti rouge boy c'est que eza benda pona makambo ya journal lelo balobi dia nous amura donc journée ba mourir chef bonoit ouais bonne fête. Ouais, apparemment, merci. Fête c'est les c'est normal, pena. Tony nga toye ba batala yo. Fête oyo Saint-Valentin. Et banda na mboka nini? Bon, parmi on a pena désobéissance, on a bien pena te parmi ceux banda na mboka nini pour bon. Normalement, toujours fêtant on toujours partir parmi na moko ti na bamboka na biso toya. Tu es bien que non. Neto ça si le moment partout bazo fêtant Valentin azalaki sango to pasteur te ai sango azalaki sango pena un mot pona ba mourir bon après si ba bon appétit oyaki na mama tinga la ila mama ta na la liko présent bonoit merci en tout cas merci soirée na bino zo le kandereni soirée en tout cas qui metala ka Luanda en tout cas tozaka pa ya Lumbila en tout cas c'est Valentin donc bâton Zulu pe ali na sima pomba gelu wana yo ebikaka sentir tout Luanda président tolinga to yeba Saint-Valentin et banda na mboka nini Saint-Valentin alors non oyo toza na mboka colonie portugais donc bani na Brésil Portugal Saint-Valentin banda na Portugal na Brésil bon Portugal Valentin azalaki pasteur to azalaki sango Valentin normalement bon azali sango sango et y a journée moko talanga bina la mère mère El Santo yango journée moko za faut se plisa moto ayo Saint-Valentin pour magé c'est maman cadeau maman maman zu cadeau cadeau ka nango yo maman cadeau a peso ka yango azu cadeau ya solo ya na lilo banyo rolo wapona mobile now mobile na ngala lingaki makasi On a joué j'ai un rouge, on a joué avec le ketchup, on a joué signe comme moi, il a signe. Le signe on a pris pour il a s'appelé sentiment et va maman. Histoire à Saint-Valentin banda. Donc histoire Saint-Valentin pour na biso ba kinois to yebi ngo banane bis catholique. Na mboka nini? Bon, pour na biso banane na Rome. Na Rome. Valentin azalaki passer to sango. Azalaki pa sango pour na biso ba congolais, ay sango.
liloba ni okoloba mpona baamoureux. Bon liloba moko asukana mpona baamoureux. Le journal lo pena papa atoki na libando ki na no wapi luka pena oyo ya parler nzane pena mutema na pena o mwa bana soit disant pena o kanto chaba alliance na musapi muzane le pena lokola ngai champion ke l'opinion abattant Zulu yanga pe ala na kachwana pena Kaskel mobimba mayanga mobimba soto ni tolia liboke to yaka pena awa tindi bonoit papa bonne santé ça va fête ile kanere ni fête ba amoureux. Donc, en fait, amoureux, il est bien. On se perd dans. Non, c'est pas pour nous marier. Il faut se perdre dans. Vous êtes noir, rouge, t'es rouge, t'es. Papa n'a pas été rouge. Papa n'a pas été rouge. Ah, n'a pas dans ma casse. Oh non, ma balité, baza mi balité. Bazwa. Sindi Saint-Valentin et banda wapi. Namboka nini. Bon, on Saint-Valentin, bana kisasa pour na mona kisasa. Banda kala kisasa ba mama biso de ba sa Saint-Valentin biso e bana to kucha yo ebeke banda na Kinshasa bandi banda na Congo ponga na mona Congo no be bandi na Congo ba na Bible Valentin zaki passer to daki sango ya mboka nini wana comme ça musika na zeba te liloba ni okoloba pona ba mourir na sepeli makasi pona ba mourir c'est tout basa nini baza bien na mibali na bango lelo basa nini lelo bazala mana bango bakama pronti tongo basala nini basala nyonso bato basalaka basala nyonso bato basalaka pesa mo mbote na bato yayo bon napesi mbote na bakamara na ngai na Sido na Gina na Dora na mwana nga Chouchou na bakamara na ngai nyonso na Charlotte bango nyonso. Gina, c'est un bon note. Bon note, David. Vous allez bien? Nangolo vraiment na cano bien quand de moulanga ba rouge danger. Faites na bien zo le canere. Elle kalango masomen de biso nangola to ba masomen elle kalango ka bon malgré ba mpia kama elle kalango ka. To moni papa ta? Papa na palenga avant nanga vraiment la bande ko nangai. OK. Bongo kenda bongo. Gina, c'est un bagato, on a posé à Yeba. Saint-Valentin, journée des amoureux. Et banda na mboka nini. Bon, normalement, des balobaka, kangala, et bien, on banda. Des balobaka, journée, il y a ba amoureux. Na bien, on banda kin, Saint-Valentin. Et banda wapi. Et banda ngala, et bien, on banda Congo. Mais normalement, des natanga bon na France, des banda. Saint-Valentin, banda na France. Na évité ce banda na France, mais des na mona kaka, des banda kaka. Valentin, azalaki pasteur to daki sango. Te vraiment na évité soit azalaki pasteur soit azalaki sango mais normalement de to ba kaka keno. Valentin a mobali, Valentine a mwasi. Nde baloba. Ko Valentin ye moko Valentin o liboso wana. Azalaki pasteur to azalaki sango. C'est Valentin de baloba, c'est Valentin azalaki de quoi? Lokola nde balobaka Saint Jean, Saint Marc, Saint Valentin Pazalaki. Le beno koloba pona ba mourir. Ba mourir nyo surtout na pesi bino ka ba bonne journée ba mourir. Na ba mourir mais ba mourir des cités. Ko biso to na ba mourir penza de bazana ba papa bana baza. To na binonete nga vraiment de nazana. Mère des enfants avec Narcisse qui a konda mobali nanga moko. Mon Saint-Valentin yewana. Na pesi mbote na Banadesh Kulumba ana Kulumba Sophie Maïyo Mama Liboke si de le guide ma social ndenga zana na pesi pe na bandeko nanyo surtout nde bazana journal lelo le soka tokos Fatou Boa Vida. Bonne nuit David. Bonne santé. Oui, formidable. Journée na Saint-Valentin, cette soirée na Saint-Valentin zo le kande. Waouh. Son abi waouh, c'est que bien. Oh c'est bien nango. Kano de gars on obeza soutien. Boa Vida c'est loyon Saint-Valentin et banda na mboka ni. Ah David, Saint-Valentin et banda wapi na Israël on Égypte wapi. Wana traka biso pe ba mambo comme belé tellement ba irresponsable auto koma nango et les kana mambula biso da mama msuto tsango na mutute. Valentin zalaki sango to zalaki pasteur. Te na ka Valentin zalaki sango wana zanga ba histoire. Yo e bien ngote David.
lelo bani koloba mpona baamoureux nyonso ya mboka oyo te baamoureux nyonso tu ya mboka oyo ya Paris ya Kinshasa babobeti bapatrick livegas bagladisi bayandiki babelbish mananga y compris na musicien biso awenge musique ya maison mais igwe le roi de la foi papa formidable dona monica babi certain no babi vedi Saint-Valentin le kaka waouh soki waouh donc bango nyonso partout bazali seke waouh mama obeti da ba rouge boye ozana Valentin azana kati azanga papa et c'est que na zéro na âge d'ozana mobile poanité marié vraiment marié hein solo journée na bino to soirée na bino zo le kandere kano classe kano vraiment ngeli barbaraka o se pela nango makasi selon yo Saint-Valentin e banana mboka nini ndena yo ka banana Rome hein banana Rome ndena yo kelaka ndo yo kaka o selon yo moko siko e banana wapi ka kuna na ba italien ngo kuna aye Saint-Valentin balobi Valentin azalaki sango to azalaki pasteur na yo kaka sango ya papa lelo bani okoloba mpona baamoureux te na sepeli baamoureux biso nyonso towana kati seke veut dire kano kaka taka nde tosangani seke bien makasi pesa mobali no mbote napesi mobali na mbote nalingi mingi ayebi te na otanga te mwasi bandefu merci beaucoup David DJ Sarkozy Shida Rambo toza baexpression na ye mpona journal lelo mpona soirée lelo Saint-Valentin DJ Sarkozy bonne nuit. Ouais, bonne nuit na bato ya ngola nyonso na bato ya Congo bonsoir na bato ya Poto. J'ai ya soirée na bino ya Saint-Valentin zo le kandeli. Ouais, 565. Yo bibiso ya tarate. Esika DJ Sarkozy na DJ Master makambo nyonso le ka kitoko. Ba o balinga la bonne musique, batika biso te. Lokola baza pembe na biso seke makambo to za kitoko. Histoire à Saint-Valentin banda na mboka nini? Ouais, Saint-Valentin e banaka pa moko Adam na Eva. Lokola baliaki mbuma rouge yango na kolonza mabuleke lokola bana bilamba tete mbuma na topesa ko komba Saint-Valentin. Donc c'est biso bilamba mamo ko komika Saint-Valentin. Ah ouais. Valentin azalaki pasteur to azalaki sango. Bon Valentin azalaki mutu mo balinga makamba ba chéri to. Lokola Patrick Balox ninga linga DJ Sarkozy. So DJ Sarkozy beleli ba pièce alinga ngema moko. Alinga azalaki mutu mo balinga ba momitro. So puniso kolo Jésus ya kolonza mega poeta pesa keka. Likabwana kaka ya bolingo. Lilo bani koloba mpona ba Valentin na ba Valentine nyonso. Ouais lilo balanga ezaka kaka fête ezalaka na ne ezalaka jour moko. Yo buleku kelelo kuna ngola mbule beti bakaki beti makasi. Après fête yo biso tout ozalaka na longe bar le quartier. Pour lelo na koloba mpona ba Valentin na ba Valentine ne singa na nga Valentin te. Patrick na moi c'était nazala mwasi mais comme nanga Sarkozy comme mwasi nanga Marie c'est toza ni ba Valentin ni ba Valentine c'est to eka to kumisa bango bato baza ba Valentin na ba Valentine ende mono David yo komono David DJ Sarkozy pesa mbote na bato ya yo China ramba pesa ga mbote pa bato tu balingaka ye chaque lundi tozalaka na longe bar le quartier lundi resaka na DJ Master oh tozalaka na ye quoi à part ça partenaire officiel Christian ndele basket ya mama Sefo mon papa somo DJ Sarkozy telemi boy wa ba kui wa ba pieso ba ketcho ba ninyo ezalaka mutu moko somo na bela ke mon papa aza mutu alokotanga na pasa mon sanga na miso ba Patrick Balox en plus Jobu Mbala merci beaucoup à Jobu Mbala balobi Jobu Mbala ya ma valise DJ Master présence na opena na mboka na bino na kata ndako na bino DJ Master bonne nuit. Bonne nuit David. Bonne santé. On a bien remis la différence de potentiel. Non, ça va tout doucement. Nzambera sans Nzambe mystique fort santé pena pepele. Soirée ba mourir le lieu les candés chez les quartiers. Bon, soirée ba mourir dans les quartiers 100% vraiment top. Donc ambiance au rendez-vous de tout le toujours on a bonne musique malgré tout les lobes sont en moi off. Tout ce qui chante pas ça s'exprimer artiste s'exprimer ça là moi bien ba yo kaye après tout temps ni mon monsieur Kendero. DJ Master tout Saint-Valentin ngo et banda na mboka nini. Net singa vraiment alors trop borné na ma Saint-Valentin parce que moi je suis né dans famille islamique. Maman m'a fait sur banine alors trop yango te mais selon histoire non alors ba Italie kuna quoi. Donc Saint-Valentin banda na Italie. Ouais na yora celui padre mo celui prêtre monde na yora na alors trop yango te. Valentin azalaki pasteur to azalaki sango. Non c'est sango celui nene na biga padre celui na habité vraiment. Donc moi na confirmé à tena rolo ba mpanzito ya le yo moko bon nga malgré tout yanga moko na bigi ozana Valentine de Valentine sanga raté fait ça amore bien
mère na kin nga pe na ngamoli dia ko double Rolex otengi kombone oh net nga vraiment no banga na banga mututa par nzambe na ba parana na yo tala ne yo ala e mona batu nyonso ba ebio bon pour la nyonso tu ba bi ngai ne Patrick Balox mon officiel vraiment donc coup de chapeau place à ça et puis maman aboti ngai magima mon amour vumba oncle nanga Germande na mwana ngai Idriss Mande donc le reste Alves la Polgaya la ramo conseil na malgré toi tu as mo 12 wengé Alves bonoit David Wembe mon pousse à talo ah papa bonne santé te santé pepela na ngola nzambe soirée na bino ba mourir zo le ganderi bon soirée zo le pepela na loge bar le quartier balobi okobo ya no mena motemo ndi mababi na ndenga ba bar tokie na biso na babwati te po biso za bar to pe na mourir na bon et là moi passe nga la célibataire ah célibataire ala mo sinanda ko te bakosi nga mo sinanda na age bakosi Alves to na posa to ye ba iloko moko soir à Saint-Valentin banana mboka nini bon nazalaka te selon histoire toyoka ndete banana ba Romain kuna dans ba italien e banana italien ndenge toyokaka Valentin azalaki pasteur to azalaki sango nayebi vraiment histoire na ete liloba nyoko loba mpona bato nyonso bayebi yo bato nyonso bayebi nga en tout cas nalingaka bango nde bango bayebi nga nde nga mpe nayebi bango donc nalingaka bango ya trop bacontinue toujours kolinga nga mpe na kocontinue toujours kolinga bango mwa bambote na bato yayo bon bambote mingi na Abedashu congolais oyebi Abedashu Sylvain Lumila Mukolo Mboka ah bon Mikolo babeka Abedashu le patron Bogos na petit Sylvain Lumila Mbote. Mon partenaire privé de tout le temps, de tous les jours, Jacob Louyeye, il peut me patrociner concert auto. Betika Motemela Lara, présidence, Ben Willy le Gabonais, mon vieux, Paolo dos Santos le guerrier, Baudric Matadi, sans oublier King Selova Fondation Ashur en Angola bientôt. Sans oublier Lisa Queen, la prince intelligente, Sandra qui parle là, Bayoana Pena Yangai, donc Nazara Zarana Bango Balobi. Le 1er mars, c'est au Rosalawa. Ouais, ça a surprise, mais na annoncé binongo déjà. Soirée tant de leaders. Merci beaucoup. Elvino Wata Totorina. Merci beaucoup. Oh, bakanga qui était à la prison. Elvino, moi na mokonza ko ta boloko te. Oh. Nanga bakanga qui est. Ko kangisa yo ko kangisa na 8h na 9h abimina. Eza ma. Menga na 9h. Asale ka 1h ditanga. Asale ba minute. Ah yeah. Ya ba minute. Hier ben avait Jacob non dans pembe na ye. Mon vieux Boloy. Oui, moi de bonheur. Bonne santé. Qui vient saluer? Présence pendant la journée à Saint-Valentin, je vais le gagner. Il est arrivé Makassi, d'ailleurs sur Makassi Pena. On vient maman, tu es là maman. Maman ça dit sur place. Azali Pena. Merci Pena Makassi Pena et qu'il est bien pour construire Benjamin Lelo et là on est il y a maison mère, il y a vraiment maison mère il y a Bakila. Et là on est il y a roi de la forêt. Saka de Kuta, Tangi, moi na bande à Penda, hein. Donc, je dois pas qu'il y a mon secteur. Merci. Ok, la première fois de Makassi, na Alvin de Bouga, hein, manager, intelligent, à Karimboga, la première beauté, na Jali Kade, la première beauté de Bandero, je dois avoir un logo. Merci Penda. Je vais faire un transport à caméraman et où t'as pas là. Ya boneti. Ça représente pas la commande à droite là yo. Ya commande nga follow aussi pour jazz. Follow le présence na yo na journée Saint-Valentin, soirée Saint-Valentin. J'ai envie de gagner. En tout cas, j'ai ça chitoko. Na moni a dobandi. Ya ja pata do se pénétration na mama wera sondo to la kitoko makasi. Oina mama. Na ina belbish mananga za pembe na ngai. Et mon pour la maman. Bon, maman baba ngeno. Azalo wa saka mweda, basimisa mutute ngamo na mema okaka. Lele da journée ba mourir, to yeba Saint-Valentin et banana mboka nini. Saint-Valentin est fête catholique. Nebiso to sala angoka est fête catholique. Et banana mboka nini. Et banana Rome.
Valentin azalaki nani? Valentin azalaki catholique. Koma mbote na bato ya yo. Napesi mbote mingi vraiment na bandeko ya ngai na Belbish Mananga na bani mbote mpo na ye. Après na ye sukisa na bandeko nyonso ya ngai nazalaka na bango. Oyo nakobosana te bon. Nalobi kaka bambote na bino nyonso bambota trop. Bonne santé. Santé ça va bien pour la journée lelo, ça va pour la cas. Lelo journée ba moré. Soara lelo so le ganero nini? Soara lelo liwa et pas Sylvain Mbila les quartiers. Liwa vraiment pour la couple. Doli ngata lelo moko. Saint-Valentin et banana mboka nini? Saint-Valentin. Oh. Ah. Saint-Valentin banana mboka na yebite bela yebika Saint-Valentin. Oyo ba pese banade. Na yebite ko rappeler ka. Apena yebite yo ne loba e bana wapi? Oyo to fetango. La fetango kuna kuta chango déjà Saint-Valentin ezalaka yango na kuta yango la fetanga. Mais siko na yeba place bandate. Valentin la passer to sango. Valentin azalaka pasteur. Selonga. Pasteur na mboka nini? Na Bethlehem. Na Bethlehem. Peta ba mbote na bato ba tala yo. Oui, bonne nuit. Donc peta comment la bato ba tala yo? Oui, moi c'est Marie-France Benzoula. Malanda Marie-France Bazoba Benzoula. Soara na yo etake Valentine, ezo le ganero nini? Valentine ke na ndenga Mercedes. Oto pela nango? Makasi. Doli ngato ba mo eloko moko. Histoire ya Saint-Valentin e banana mboka nini? E banana Rome. E banana Rome. Histoire à pape et le monde entier. E banana mboka nini? E banana pape Jean-Paul. Atika mambu ya Saint-Valentin. Saint-Valentin azalaki passer to sango. Azalaki sango. Tokoba toujours na basango. Liloba ne oloba mpona bamoura lelo. Oye bamoura lelo tokobaka mpona basango. Papa atikela biso Saint-Valentin. Ah oui, hein. Bonne nuit ici. Soara Saint-Valentin sur le ganero. Soara Saint-Valentin, bon, ça va, hein. Ça se paye dans Makasi. Les quartiers Makambu. Dodoli ngato yeba Saint-Valentin banana mboka nini? Na mboka Angola, banana mboka. E banana Angola? Valentin azalaki passer do sango. En tout cas na évité. Lelo bano oloba mpona bamoura lelo. Mpona bamoura lelo. Bon, mpona bamoura lelo, c'est que bien. Mana bonne nuit. Bonne santé. Santé na bien. Présence yo na soirée Saint-Valentin. Et le ganero nini? Et le canard bien. Bon, on est au patient, hein. On a pu la Saint-Valentin. Oh, et bon, on a la date. Papa Zab. Azali. Wapi? Azali. Pese mbote. Pese mbote, pese. Nanga kombo na ye. Oh, papa. Histoire à Saint-Valentin, banana mboka nini? Papa, pardon. Valentin azalaki sango to azalaki pasteur? Azalaki sango. Le bani oloba mpona Valentin na Valentine. Na souhaité bango kaka bonne fête. Basala nini lelo? Basala oyo bafete. Bafete ndenge nini? Bakado bamisusu bapesanaka bamisusu mpe. Yo bapesa kado? Nga aza na souplesse te. Na mpe mbote na grande sœur na Patricia Moussaï. Mama na nga Léonie Mandembe. Famille na nga mobima. Oh non, it's papa. On a bien? Naza bien. On a fini tenir ba Valentine rouge noir. On a un Valentin. Azali. Pese mbote. Na pese yo mbote bebe. Na kombo na ye. Na pese yo mbote bebe na ngai Devora Spiritu. L'histoire à Saint-Valentin banana mboka nini? Oyebi te? Nayebi te wana. Valentin azalaki passer to azalaki sango?
eza nini Valentin azalaki pasteur to azalaki sango. oh ya solo nga yebi te pesa mbote pa bato ya yo. bon napesi mbote na banamoradu nyonso oyo bafestige jour ya lelo mbote na bango nayebi ke journée eleka kitoko babege nalingaka bino mingi laki bilele balai bonne santé. Ouais, santé kitoko. Dans les grâces, ça va, vraiment ça va. Dans la nenga fête, il y a mourir, c'est bon. Nous aïe moko. Non, quand tout n'a pas été pour moi grande azanaï. Ah, moi grande azanaï. Bisu to wa bato to yebani. Ba mère nati bo été vs que na que mère azara to za. Na robomba po bisu to yebani. Nengi bilele tolinga to yeba Saint-Valentin e banda na mboka nini? Non, Saint-Valentin pena na ndenge bisu to na ngola mituti. Mais na ndenge ko fêter Saint-Valentin na ndenge makambo bana na Congo. Bangolais ba yeba yango après dia de la morada, oui, c'est ça oui. Mais bisu to banango. Saint-Valentin banda na Congo selon nengi bilele balobi Valentin zalaki nani? Azalaki pasteur to azalaki sango. Te ba makambo bisu ko tante ko mamba Bible. Mamba Bible ngala ko kota te. Saint-Valentin mamba Bible. Oh, mais tuni na nenga Bible mais ko ngala ko kota makambo ati na ko yate. Nengi bi na kibolelo, na kibolelo ne bisu za botebi ke fête ba mourir. Na sugi wana. Nengi bilele alobi asugi na yo wana. Nengi bilele mo ba mbote na bato ya yo. Ouais, na pesi ba mbote ba misa ngala lingaka. Patiso Manyanga Ngubu Doningo Bana Dani Kule Aristote Diasikila Movedo Diasikila Enoch Diasikila Ngamone Gibile Diasikila, c'est ma famille, donc tout ça toujours ensemble. Mingi Fanny Poka Pazana toujours quand pas te mets tout à la bonne musique.